Nzambe oyo azali nzambe na lola oyo apesaka mayele na bato mpe alakisaka bato makambo ebatami na nkuku mpe amisaka yango na moi. Nakumisi ye po te nzambe moko takokai na ye babengi ye nzambe, babengi ye l'ancien des jours na monoko na biso bakongo babengi ye nkolo na lingala babeli ye nkolo mpe nkolo elingi olakisa oyo azali l'ancien oyo azali monene oyo azali likolo mpe babengi ye osi nkolo Yeshua Masia ezali mwana na mpate wana ezali kombo na ye alataki ntango azalaki identité ya mwana mpate yango bandeko na ngai na kopartage mino message oyo ndoto nazwi na moko ya lelo tata alakisi ngai. Première ndoto nazali bandoto ebele na kobeta moko na moko. Ndoto ya liboso nalotaki ezalaki ezalaki mokolo ya lelo tozalaki le 31 2018 le 31 12e mois 2018. Ndoto yango nazwi yango na ntango nalalaki nazwi yango na ntango nalalaki nzambe alakisi ngai bon ndoto mpe nazoloba o parce que ekimaki nga kutumbela na ngolu kaka nzambe azongiseli ngango ntango nazali kokanisa. Ndoto liboso nalotaki ezalaki boye nzambe amemaki ngai quelque part bon selon mabondeli ntango nasisaki kosambela nzambe amemi ngai quelque part et quelque part nzambe azoloba na ngai parce que nazose rappele mpena na basini nyonso te nalotaki na ndoto nzambe azali kolakisa ngai makambo ezoyeka na mboka Kongo. Nzambe ayebisi ngai abi ozomona peuple congolais ozomona pourquoi bazolela bazoganga bazotya makelele oyebi nini bazala na motema nayebi te abi oyebi mpo na nini kolela bazolela bazali na posa mboka ya Kongo etongama ekoma lokola mpoto nde ndoto yango ekimi pena trop te mais réalité pena na ndoto wana ezali susu te mais vraiment epana lisungi pena ya molimo santo yango nzambe pena asali na ngolu na lisungi pena ya molimo santo olimbisa ngai na lisungi pena ya molimo santo nzambe pena asali nga ngolu ya kopermettre ngai nayeba komona makambo vraiment nazo tellement ndoto yango ezalaki comme réalité et en même temps comme ndoto nazoyeba te soki nazalaki na réalité soki ezalaki sukisa pensée na nde nazoyeba te mais na eloko nakangi kaka namona ye makambo et vraiment namonaki nazali na mboka Kongo nzambe azolakisa ngai bitala mboka Kongo ozomona omomona mboka nde ozotambola komisi na ndai kotambola na ye na Kongo bando oyebisa ngai na biomoni peuple nde baza bazokima bambangu bazoboye eloko nyonso eza na kati ya motema na bango balingi kaka mboka Kongo ekoma lokola poto habitanki bakolela toujours ke mboka Kongo ekoma lokola poto etikela jamais kokoma e ngai mpe nakotika jamais Kongo wana ekoma lokola poto e ngai Kongo na décide ke Kongo ekotongama lolenge nga moko nalingeli e non lolenge bango balingeli e nzambe azoyesanga bongo abi ndenge bango bazolingela Kongo etongama ekoma lokola poto bazala mpe lokola mindele baviva lokola mindele ngai nakokotoriza mo te parce que bayebi te bazoluka na bayebi te nini bazolunga wana nde Kongo nga na kotonga yango jamais na lolenge ndenge balingeli etongama lokola bamboka mindele na kotonga yango na manière na bango eloko ezali na mpasi mpo na bango parce que bazowelaka Kongo etongama bazolinga accepte culture na bango te abi tala bango bazali baafricain et soki baaccepte culture na bango te en tant que africain badévelopper na culture na bango engai mpe nzambe na kosala eloko te jamais nga na koya napesa bango na pambola bango na eta na bango ya makanisi na bango ya kokoma mindele e ngai jamais soki bazongi na suksi na bango te eke base développer na oyo ya bango na oyo bazali te ngai na kopambola bango te soki moto apamboli bango lipambola euti epa na nga te nde nzambe mpe nayebisi ngai ya bibongo ke lipamboli ya Congo il faut congolais azwa valeur na ye ayeba valeur ya ye congolais ça veut dire que ezali motu moko takuta soki nini azwi prophète azwi soki amonaki nini to barevele amoni ange moko be non de délivrance ya mboka Congo ezali ke congolais il faut azonga na respect il faut ça veut dire que congolais bazolinga ki a développer ndenge nzambe alakisi nga na motema congolais peuple congolais biso ba peuple congolais na kati ya mitema na biso nyonso tozolinga tokomaka toujours kwa mindele
tokóma na culture ya mindele tokóma na makambo ya mindele nyonso ya mindele mais ezali vision nzambe azomonela peuple congolais te nzambe vision na ye ezali ke nzambe abongisi ya minene mpo na biso mais tant ke no tozongi na vision oyo abongiseli biso te nde tokobonga jamais toza toujours kolela yango nzambe azosenga na biso peuple congolais ke abiyebisa bango développement ya peuple congolais to développement ya afrique ekoya kaka ke tant ke africain akozwa valeur na oyo nzambe apesa ye alinga oyo nzambe asala ye aza mutu mwindu alingaki mwindu na ye nzambe asalela ye aza na suki ya boye alingela bosuki na nzambe apesela ye tant ke nano akokombatre nano eloko wana te akodeveloppe jamais bato nyonso bakomemela ye lisungi ezaka baennemi lobi nango babalukela ye nzambe alobi ke véritable délivrance ya congo to véritable lobiko ya congo ekouta kaka na kati ya congolais tant congolais kocomprendre ke mpona tonga mboka na ngai mpona nasala ya malamu il faut na linga oyo nzambe apesa ngai abi c'est ça abi mingi ya bacongolais ozomona ye wana na motema na ye azoloba ke alingi boye mais na kati na ye ils ont toujours na makanisa mundele de bamona toujours mundele aza sa ya mufuka mundele asabe mundele de tant que kozwa nano responsable na responsabilité na ye moko te ngai mpe nzambe na kopambola ye jamais de nzambe azosenga azozela na biso bandeko na ngai tozwa valeur toyeba valeur na oyo tozali tolinga pourquoi toza bato mwindu lingaki mwindu na yo linga oza congolais ezala fier na kicongolais na yo nde na ce moment là nde développement ekobanda nde sans wana eza pasi sans wana eza pasi nzambe abima makele nyonso ozomona libanda wana eza makele bazotsa parce que baza na posa mutu moko auta na mutu moko bazwa na pouvoir akokomisa mboka ya Congo lokola Europe akomisa ngo na baimmeuble aya kotsa nde abi culture ya mboka ya mondele ekotikala jamais kozwa fondation nango na mabele wana ata basali ndenge nini ata basi ndenge nini ata bamati ekotikala jamais kozwa fondation bango moko ya moment nzambe abi tokotala entre ngai na bango na yango kolemba de bango bakende koluka mondele ya kotia culture na ye nga mpe na babandaka toujours koresiste contre yango e tokotala sikoyo na yango kolemba na yango kokima vraiment nzambe alakisi ngai eloko ezosala blocage na biso nde moto akosa bino te par des visions ou par des songes wana namonaki nini boye nde nzambe pena na bolingo na ye malgré ndoto alakisaki ngai bangunia na ngai basalaki tu mpo balongolanga ndoto yango nzambe ayazomisi ngai vision wana na kati ya motu nde vraiment yango mpe nazwi nazopartage na bino bandeko na ngai ya peuple congolais nzambe pena ndenge alobi après alakisi nga ameninga place moko abi oyebi filme moko boye botali bozotala mikolo oyo natuni filme nini abebi filme moko boye bozotala mutu moko azalaka na forme lokola ya léopard boye azalaka mwindu nabi oyo nayebi filme yango nsima abi alakisi nga ti liboko boye namoni filme yango ebimi na tv abemoni filme nabi oyo nayebi yango ezali filme ya wakanda nabi eza wakanda nabi bona doute nabi filme ya wakanda ezali filme ya wakanda eza koloba mpona afrika abemoni ndenge ozomona bongo abi c'est ça ayebisinga mpena bongo abi omoni c'est ça abi omoni nde mboko eza développé abi ndenge ngai nabongisi bamisala na ngai mapamboli na mpona pambola mboka ya afrika mpe congo ekose développé na lolenge nga na lingeli nde ekodéveloppé na lolenge nga na lingeli abi baconstruction biloko tu ekozala ndenge nga mona lingeli nde il ne faut pas que baconstruction wana eya kotourmenter nature il ne faut pas babiloko moko technologie moko ya kotiama na lese na nature il faut que banature na biloko bandako bokotonga ezala bomoko nde il faut pas bopertine nature na biloko na bino est ce que motu fo asala biloko wana mpo boyeba biloko wana il faut nano sekele eza kaka na maboko ya nzambe me nzambe azosenga biso nano tolinga nano oyo apesa biso parce que toza peuple mo toza attaché na kati ya nature mais tant tokozonga na kati ya susi ya nature te impossible sinon te nzambe asalaka kaka toujours na nature et yango c'est pour cela que nzambe azosenga tozonga na susi na ye na nature parce que nzambe nature ezali loboko ya nzambe atravaillera toujours na nature et vraiment
Nzamba travaille toujours dans la nature. Vraiment, la nature est vraiment un peu compliqué parce que nature, il y a des natures de ce qu'on peut voir. Nature, il y a où ezali toko komona te. C'est-à-dire, il y a autre oui komona, ezali corps physique, autre oui komona te, ben corps spirituel, c'est-à-dire les énergies. D'ailleurs, Nzamba azo singa na peuple congolais azonga na source parce que Nzamba lingi te que Africa, to Congo et to la manière ndenge tozomona lewe pa mondele. D'ailleurs, mondele azotonga ba construction et biloko nyonso nazosala. Et ça vraiment civilisation moko ya rebelle bazo polluer mabele yango Nzamba lingi jamais que mayele wana eya ko se rétablir na Congo. Ata balelinde na ata bazokima Nzamba bikoganga bazogangana eza parce que balingi kaka culture mondele ya na mabele na ngai na kotoriser yango jamais bango tokotala entre ngai na bango na kolemba babakenda oluka mayela mondele baya nango awa engai pe na kotala entre bango na banzambe na mwa mindele na ngai na nango akolemba mutali boso de vraiment Nzambe aza pe na Nzambe azovesi na mabele wana ya Congo. Nzambe alingi ata muke te nini oyo mayele ya mondele vana na mboka wana nde alingi ata muke te parce que mayele ya mondele ezali contre nature ya kopolluer mabele et Nzambe alingi yango ata muke te parce que Nzambe moko azali na mayele ba plan na ye oyo alingi apesa na peuple Congo atonga mabele wana d'une manière que nature ezala infecté te yango c'est pour ça que pour esalama il faut tozonga nano na valeur tolinga mabele na biso tolinga oyo tozali oza motu mwindu linga mpo oza motu mwindu linga suki na ope ya bato mwindu nde kozwa déjà culture ya mondele ezali yango wana ebandi ezali na véritable kindoki nde ndoki azali ndoki ya monene azokokanga mboka na biso ezali culture ya mondele tant que tokozwa toujours culture ya mondele totiango liboso avant biso et yango te kosala biso mpasi yango mpe na Nzambe asengaki mpasi na biso ezokutande yango wana oyo ezali vrai première ndoto nalotaki et après elekaki wana première ndoto nalotaki bon